oil bonjour bonsoir adndde laralaood abne toye lisusu mokolo malelo mpona kosoola kaka na mai matali politique ya république dmocraue du congo baactualité ezali mpe ebele tokosolola mwa moke sur ce na oyo ekoleka nablu dcadu congo na miniti oyoyo badongolo miso bafungoli matoi badongolo miso bakomi koluka bastratégie nyonso to komodestabilise le congo komodestabilise la rdc ce pour cla bokoremarke ce dernier temps nos somme sous u complot oyo wapi meme bato oyo tobanda kopense baya ko eide biso bakomi lisusu

tozotela bango confiance baza kaka batraitre meme bato oyoyo oh na mitema na biso tozoconsidére bango mais en réalité ce son de traitres bapropos ya syril ramafosa eyekoprouve biso qe non il est pret à trair la rdc contrairement pet-etre na oyo toki koloba na na president ya burundi evarist ndachimie vou vali comoske la communauté internationale aplanifie o p asali tout un plan pour destabiliser le kongo par rapport na bato oyo baa koluka kofaire avancer les pays ko aider la rdc ekende liboso tokotangela bino bapropos ya syril ramafosa bien epuis vous alei comprendre keno snpan diplomatie pour attraper nadversare na, na ousoit par rapport ya bapropos ya bato mosusu keno te asali bongo parceque ai ezali diplomatie akoki koloba mabe na ye te boyeboyeboye no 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 baoy oyo oh, baka kopense oh, kosoutenir rdc la plupart baza kokoka te kokata lien oyo ezali entre bango na rwanda baoyooyo baa koluka ko eide rdc bazokoka te je le repete kokata lien oyo ezali entre bango na rwanda jusqu'à présent la plupart lie entre bango na rwanda eza koexiste toujours nous avons vu la presence ya président syril ramafosa tomoni presance ya sasungesu comaneseque des gens kui pretendre des bons envers rdc mais en réalité en retour bazosalaka badéclaration moko pet-etre mpo na koya koswisa biso nde mitema on disait toujours que non na miniti oyo toza na bato lisusu te tokoki kopesa confiance apart pet-etre tokokinde mwa mokie apart burundi parce que burundi ye nde moto azotelema makasi mpo na kokombatre toujours peka rwanda vous voyez commoske le plan oyo kabile abongisa depuis longtemps ndenge nini ezobota bafrui toyetisaki bino deplacemet ya politicanambekazemberesete pour chercher de moyen commoske nousalon destabiliser lecongo nousalon destabiliser tisecedi epuis tokoelwanetisekeli na bato nyonso oo baka koluka kosoutenir ye ces pour cela dernierement oswati mwa pase oswati mwa kule tomonaka presidance ya antony blenken na bapays oyoyo ebandaki koparticiper na sadec mpo na kodemoralize bango ya kosoutenir rdc te na bitumba oyo ezali na este de la république bandeko na nga avoki no suive de partou en train de voir tout ce qui est, tout ce qui est en train de se passer mais nous avons compris une chose pour combattre l'ennemi qui est le Rwanda pour combattre l'ennemi qui est Kagame le M23 les AFC le RDF nous devons être unis et puis les osengaka ka teto lukaka ka ba partenaires ya pays qui soutenir non. la plupart des pays oyo ezolinga kosoutenir biso la plupart jipese bien memo la plupart surtout mingi bapays africain la plupart oyo ezoluka kosoutenir le kongo bazozalaka corrompu par le, la communauté internationale oyo na plece oy owapi olebaya lisusu koaporter soutien na bango en retour bazozongana bango nsima mpo na koya kosala nini korenforcer lisusu le, sou le rwanda bandeko na nga bino bokbolanda biso partout ajourd'hui kagame e maintenant dans une positio oyo wapi la communauté internationale bakomi koporter soutien ya makasi voire meme to to tokomi na niveau keno tokomi kozanga memi ndenge nini como eske tokoki kosedebarase na bato oyo baka koluka mpe kodestabilise ko ko lekongo Bande kunanga Le Congo aujourd'hui a besoin des gens. le Congo aujourd'hui a besoin de battu Oyoyo, Batou Lukaboula Mounayango. Parce que aujourd'hui le Congo is a exposé, surtout mini min na de... batou basali au sein du pays. Ba politiciens et belé, ce de... sont des gens ou Bazali, Batoumou Bazali, ba mafieux, Bazali, Batoumou, Ba Kou Kré, ba désordre, Bazali batou oyoyo. bango nde moto baa obasalela biso makambo oyo po tokoma na niveau oyo lelo regime ya 18 ans ememeli biso bacor oy acord tii lelo kagame areklamaka baacord cet parce que ayebi keno les acord ki eta signes avec ipolis kanabekazembere setait prévu qeno lacord ki ete signe esala continuité na yango tii mokolo yesu akoya abomi mokili Ko, brisquement komsa arrivee ya tisekedi ebanir tous les acords noirs oyo ezalaki na mboka na biso tous les acords nyonso tou ya génocide tous les acord nyonso tou ya koyiba baminere ya kongo tous les acords nyonso tou euh, ya bamafieux oyo ezali yake kozwa kongo kozwa kongo na biso kopesa yango la communauté internationale no minere ekoma na avantage barwandais ekoma na avantage ya bafrance ya baétats-unis voir même plus grave na eole na rwanda kuna batangisaka bana na bango keno te partie ya este ezalaka partie na bangopartie ya este eza mabele na bango vousvoye comanse que kagame aujordhui est en train de manipuler sa population aceqe keno te kongo oyo bino bomonaka wana ezali kongo na biso biso nde motu ifottorecuperer mabele wana la rdc eyiba mabele na biso vousvoyez comonsque kagame aujourdhui est en train de, ma, de, de, de créer de plan oyo ezali aseque kobebisa mboka aseke kokotisa eloko moko boye na motu ya barwanda keno te le pays le congo ezali mboka na bino ifotobunda torecuperer partie nyonso tou ya est parce que ce ezali partie ya mboka na biso oyo toko kobundela alors que la communauté internationale ezali conscien nan, la partie este ezali partie oyo ezali ya mabele ya république démocratique di congo mais vuque ezali complo na bango nyonso tou basala pour voler les recherche de la rdc koyiba baminere na biso bazotrouve na bango yango normal ce pour cela tisekedi atoujours dit que non mboka na biso ezobunda na bato oyo ezali kaka kagametema ezali toute la communauté internationale déclaration ya syril ramafosa je kite le rwanda avant qu'un sentiment renouvelé et l'intention qu'il faut une solution politique at-il déclaré a kigali après la cérémonie de la 3e commémoration du génocide de tuti en 1994 soki tozoni na nsima bien par rapport ya génocide de tuti 994 soqui toladeli ht nous alons comprendre keno même, même génocide ya batuti oyo c était causé par kagame syril ramafosa moto oyo azali dim peut-etre oyo tobandai kotia motema na biso kenon avec lui tokobeta ba m23 tokosala ba m23 boye tokosala ba3 ooba3b mais ojourdhui akomi kosalela biso badéclaration moko oyo pet-etre ekomi voir meme kokamwisa memme le président de la république ya ce que koloba ete keno lekongo na pas dami mais lekongo ajuste desenemi yango mpe tobandelaka yango ar nyonso keno kongo azalaka na baami te kongo azalaka ka na baenemi parce que bato oyo bazali sense ya koproteger lekongo bato oyo bazali sense ya koeide lekongo Ce sont eux, Ndemutuba, qui ont une stratégie pour déstabiliser le Congo. Parce que aujourd'hui le Congo est exposé, même la communauté internationale, même les États-Unis, les Arabes, sont partenaires privilégiés, ce sont des hypocrites qui ont collaboré avec les Rwandais. Nous avons vu la présence des Américains à l'ambassade, il y, y a Rwanda. pour signer des accords noirs pour nuire encore la rdc avantage kozwaka ko baminere na biso kopesa yango lisusu le li m23 le rwanda parce que ajourd'hui au moment ou je vupa très cher abone le minere qui est exploité a, na robaya ezozalaka transite jusqu'à présent na moushaki Pendant que nous sommes là en train de dénoncer, mais la communauté internationale va rester, va tika la kaka wana la position de Bango. Il y a que Tala tout dans Missou, il au lieu de faire des déclarations très puissantes, pendant que Kébissa, moto Oyoyo, Akonuka, Kouéissa... Le Congo, de piller les le Congo, mais la communauté internationale, il est là en train de faire des déclarations très légères. Il y a nous demandant au Kagame, il y a des gens qui il ceci, cela. Alors que si c'était le Congo, on aurait dû avoir des sanctions. Ou peut-être Bangakiba y a des sanctions qui sont ma Keson, ya kosomba baar mais vuque le rwana fait partie na bacomplo oyo oh bango baka kosala ces pour cela boko ba koremarke baplan na bango nyonso to wana oyo oh kagamaka kosala bazotikala ba jamais kocondane na baeffet oyo oh ya kosala bandeko na nga bino boko kolanda biso de partout nousalonsoqs pour héracérébussos, population. La rébellion du M23 a atteint la périphérie nord de Sake, à une vingtaine de kilomètres à l'ouest de Goma. Précise la mission onisienne, qui ajoute que d'autres éléments armés ont été repérés dans le parc national de Virunga. De Virunga, Hmm. arc national de virunga e menaca de couper la routegoaaetpuis d'autres informaiontoluela bio hmm. informaion mosusupototanela binole rebele du m23 acusa d'enroler legne de rochoro euh. Toulou Kelabino, une autre information. Euh... Confusion autour du message d'Emmanuel Macron. La France aurait pu arrêter les génocides au Rwanda. Confusion. aodu message de emanuel macron la france orait pu arreté les génocides en rdc ou au rwanda très cher abone tosukela nano wana to develope epuis toyebana kotala abiloko mosusu oyo ekoya bandeko na nga vous ki nousuivez de partout emmanuel macron akomi kosala sikol baconfusion par rapport ya bamessage na ye oyo siko ye moko akomi kosala na rfi la france aurait pu arreter le génocide a rwanda et-ce que na miniti oyo génocide eye koleka na rwanda to génocide eyi koleka en rdc vous voyez commenceqe e baza na conaissance ya oyo ezoleka réellement en rdc mais de l'autre coté baya kosala sambla comme si rien eteit usoite rien ne se passe en rdc c'et pour cela toko koyebisa bino très cher congolais pendant que nous sommeslà en train de regarder usoite de voir toko kosala bamakambo mosusu oyo peut-etre biso toko kopense te toko kobinaka na babare de l'autre côté monguna aako créer bastratégie comment esceque nous allons manipuler le congolais commant eceque nous alons déstabiliser le congo mais biso toza kovanda too kosalakaba makambo mosusu oyo peut-être ezo eh, risquer tomona congo de partie de voir le congo partie entre le main des français entre le main des, des américains en retour pour ça nabango ils allaient caninii bah exploiter bah minerer na sous base doit quand on balingi c'est pour cela les renforts de la France envers le Rwanda et kobota kakaka bab fruits et kobota kakaka bab fruits bande de nous avons vu comment ce que Cyril Ramaphosa a sali déclaration est pour montrer que non il sera ou soit il est sincère envers le rwanda il va jamais rompre sa relation avec le rwanda mais mpo na kocombatre le rwanda ajourd'hui ee kosenga bato oyo bandimi kosoutenir congo bazala pe na relation ata moko te avec le rwanda et chose difficile oyo peut-être la communauté internationale bakoki jamais kolinga ete deux outrs pays quatre pays bazala en bon terrne avec la rdc epuis en retour bacombatre le rwanda parce que le rwanda aujourd'hui celui le mentor ya génocide ya rdc epuis le rwanda aujourd'hui celui le numéro 1 oyo azali koexploiter minére illicitement ya rdc epuis kopesa na yango communauté internationale epuis en retour omunaté internationale e puis en retour communauté internationale bakoma ou soit bamatisa baavantage na bango aceque mboka mm. na biso esouffrir makasi lisusu davantage bandeko na nga aujourd'hui nous avons besoin de pays oyo ezali oyo eza kuasime ba responsabilité na bango aceque ya kocombatre le rwanda jusqu'à la fin nom de pays oyo bazali bapays moko tres très, très na moi baka kosekana biso epui na butu baka kosala bacomplot comme les états-unis comme brazaville surtout les états-unis baparvenir voire même kokende tina ambasade ya rwanda pour signer un accord oyo ezali ya ceque barenforcer militairement le rwanda Eh, hey, bah renforcer militairement le Rwanda parce que le Rwanda aujourd'hui a un problème du côté matériel pour financer les M23, il y a ça la guerre contre le Rwanda et contre la RDC. Ya un bo moni bazako renforcer pour renforcer Rwanda na niveau de yakosaka baza ko renforcer rwanda na niveau moko ya kosakana te epuis ya une nouvelle qui vient detombe malgré tout tokodéveloppa ango makasi te lafc du chef rebell corneille nanga accuse la tanzanie d'avoir enlevé eric cuba à l'aéroport de daressalam lafc a répliqué en affirmant que cuba avait été capturé le 3 janvier 2024, à l'aéroport de Dar es Salaam, en Tanzanie, alors qu'il se dirigeait vers une réunion. Selon l'organisation, il aurait ensuite été transféré en Kinshasa. Et puis, Corneille Nanga réclame la libération d'Eric Kuba. Certains blocs de Congolais se sont réunis pour déstabiliser le Congo. corneille nanga ajourd'hui akomi chef rebele ya afc oyo wapi bazosala masacre bazoboma population àl'est de la république mais ya une revelation par rapport à seke oyo totangi na information oyo il paraît que daprès les informations ya corneille nanga eriqe kuba aiazalaki roport ya dares salam epuis ila été arreté na tanzanie si réellement ceque corneille nangaa koloba na biso ya le vrai nous félicitons la tanzanie parce que la tanzanie déjà azali contre par rapport dernièrement ou soit eh, bamoas oyo oh, eutaki eh, koleka on avait fait des révélations commoiestceque la tanzanie avait trouvé euh, très mauvais aseke barwandai oyo baza na tanzanie bakomi koloba kenol te jesuis tozali y batuti tanzanie presidat ya tanzanie atelemaki mpo na korefuler tous les rwandais na tanzanie nde place oyo bayebisaki kenol te omoni biloko oyo ya batuti tanzanien ebanda na rdc batuti congolais batuti nani ebanda e na rdc nde yango ekomi tina niveau ya secekeno lelo tokoma komona desordre na rdc bitumba epi bakoma kowelela keno te partie ya este ekoma ya bango ntango presidat ya tanzanie acomprendre keno te eza baje ya kagame eza baje ya communauté internationale directement la tanzanie avait refoule tou les rwandas oyo bandaki vivre la tanzanie ce qu'aujourd'hui la tanzanie vient d'arrêter eric kouba si réellement la tanzanie yende des moutons karaki eric kouba nous félicitons la tanzanie parce que tôt joli n'a pas oyoyo, au yo ko, et jaco con et jaco ko, compatir avec la rdc et jaco nous cap et co la rdc contrairement à ba pays il au collat cyril ramaphosa président ki vient ocongo asali badéclaration moko pour flouer la population epuis en retour azokende koparticiper na eloko, eloko oyo esalami mpona ko commemorer génocide ya batouti ya akei na rwanda epuis faire des déclarations kofaire comprendre tout le monde kinon biso ndenge tozali boye tokotikalaka jamais kolongola soutien na biso vers le rwanda likongo abezoin des gens oyo bakoki kosoutenir ye mpo na kokende liboso voila oyo tongai toepisa bino yangona bokomote bopartage bolaike kosala biso vrai bien tokutani mbala nsina